wakati kwa makanda Nimbumba watura kibwa mabugoto Wabana chokwa wana babantu Kibasalila muzingu kakizuni Sinsani wakati kwa makanda Nimbumba watura kibwa Wabana chokwa Kiribasalila mazingira muzingu kakizuni Toto Tonya Kongo lutubana Toto nyonya kanya bandenga kwe Toto mwena kibama cha Kongo Kibama cha tungira Kongo Toto Tonya Kongo lutubana Toto nyonya kanya bandenga kwe Toto mwena kibama cha Kongo Kibama cha tungira Kongo Utotambula nzeza kukongo Wabanda bonkuni kwa beto Wasiona toka kibwa maketo Yeka kalamu kifili na de Utotambula nzeza kukongo Kabanza bo bonkuni kwa beto Wasiona nto Toka kibwa maketo Kalamu kipi Kalamu kifili na de Toto Lutubana Toto nyomyo Kanya bandenga kwe Toto mwena kibama cha Kongo Kibama cha tungira Kongo Toto Kanya Kongo lutubana Toto nyomyo Kanya bandenga kwe Toto mwena kibama cha Kongo Kibama cha tungira Kongo Ututetele mumabundu mandenga Tumweni bombu nimya kwangala Basaliranga kibama cha Kongo Musajisa kikoe muki Ututetele mumabundu mandenga Tuweni bo Tumweni nimya kwangala Basadilanga Basaliranga kibama cha Kongo Mujanisa kikole Toto Toto nyomyo Kanya banzenza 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 Kibama kyatungira Kongo Matondo mingi solo pena tukana balanga nzembo matondo mingi solo pena tukaba maba tata bandeko balandi ya Congo Bololo édition spéciale Congo Bololo pambate en tout cas tokokenda na Mbanza Congo na Congo de Atontela potokuta na solo pena en tout cas na mobundeli monene na oyo azalaki solo pena en tout cas na mboka ya Londres na Grande-Bretagne yaza ko se retrouver solo pena en tout cas na Mbanza Congo kuna na Congo dia totela. Alors bama batata bande ko alandi ya Congo Bololo
lelo ezali ya solo pena en tout cas mokolo mwa misato ya mposo mokolo mwa ya tuku mibale ya sanza ya sambo mobo ya koto mibale na tuku mibale na mibale tokomi bongo na ngonga ya zomi na sambo na miniti tuku mitano na libwa elingi koloba ngonga ya mitano na miniti tuku mitano na libwa ya nsima ya nzanga. Bama batata bandeko balandi ya Congo bololo topesi bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso ezali ya bino molobeli mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba ya solo pena tuka bama batata bandeko balandi ya Congo bololo esengo ya kokuta na bino lelo pamba te tozali nano lelo édition spéciale tozana nano na invité na biso lelo ye ako se présenter yango na tokei solo pena tuka na lombangu kuna na Congo dia totela c'est-à-dire na mbanza Congo où ezali solo pena capitale monene ya Congo dia totela. Alors tokutana ye moko ako se présenter en tout cas mbuta na biso toye pa na yo topesi yo nano bayenge bambote na yo pe balosako na yo kuna na mboka ya mbanza Congo. Malobe pesa melio olobi boni. Yenge teno bambutani bayaya yenge teno. Ngai leki na bino kulutu na bino na kombo ya mbuta toko mfumuka Kongo ya ntotela. Solo nazali beli bien kati na mboka babengi mbanza Kongo. Nazalaka penza fier mingi ya koya kati na mboka oyo po. Ndenge na loba karabino tango nyoso ya mboka mbesengeli bakamba yo. Isengaki ketena koma kati na mboka oyo. Wapi po bayeba fremi zilma esengeli kete yake de kati na meke madini. Ndenge pe ba Kristo bato bande kona biso pe bayindo bazali ko kundela kaka oba kuma ba kristanize po bakoma Rome. Biso pe lolenge moko tozali ko kenda kati na mboka na Mbanza Kongo esengeli biso penda to koma kati na mboka Mbanza Kongo yango to yake awapona to yeba penda kolanda bitambe ya bakoko na biso. Na pesi bino do sako pe bayenge na biso. Matondo mingi mbuta en tout cas mbuta o se présenter te ou bien nga moko na kwa ko présenter yo malo epesa milio lisusu matondo ngai leki na bino kuluto na bino na kombo ya utatoko pumu ka Kongo tantotela nazali moko kati na nzila Kongo oyo nazali kubundela kaka kombo bakoko na ngai ekende liboso mele kati na moma oyo nazali kati bele bien na kati na mboka babengi mbanza Kongo mbanza kintino kya chetu ya bakaka zetu matondo mingi en tout cas bolandi na bokebi nyonso en tout cas ezali bongo mbuta toko en tout cas mbuta toko senga na okoka kopusa solo pena en tout cas micro pembe na yo de façon que kwa koyoka na pena makasi mingi kozala malamu mingi mbuta toko en tout cas mbuta toko lelo to mekana no ko solola to solola lelo parce que eza na importance moko monene poto moni mwa mbilinga eza kozala na kati mingi eza na ba réseaux sociaux eza solo pena en tout cas na babituka na biso pamba te mbuta toko ngai préoccupation na ngai ezali boye Mvulus Kimbango yazalaki na kati na biso na mokili oyo alors yazongaki solo pena na mokili ya bomoi c'est-à-dire akendaki ko récupérer nzoto na ye ya kembo po kuna biso tobengaka mokili ya liwa oke ezango mokili ya liwa te ezaka mokili ya bomoi alors liboso ke Fumu Kimbango kwa kotika biso kasi ye atikaki fait de route atikaki prophétie oyo papi alobi ke ye akei kasi asengi deja na mazulu na mokili ya molimo po ete bakwa kotindela biso longi po aya pona ete akoka solo pena tuka kote ya biso la mystique Congo ate ya biso bonzambe na biso pamba te retour na ye ekozala na titre mosusu eke ekozala solo pena tuka matata pe bilelo alors esengeli longi aya ateya de façon que tokoka koyeba kotambola po tango ya kozonga ekozala sans pardon kasi lelo oyo tozo komona bulu yeke pamba te bangunza bakomi ebele et pourtant oyo babikolaki azali wana azali koteya pe akomi mokanda mosantu na biso epapi Mvulus Kimbango abikolaki sikoyo
pona nini bulu yeki wana oke mbwaza kama kolomine alanda kobenzela moko sikoyo mekana kopesa biso nano mwa makanisi naona esika oyo pona nini bandeko bazali kotambola nzela moko te kolanda longi principale te pona ete tokoka ko ozala na elimo moko oyo ekopermettre biso po ete tokoka kokota na Kongo ya sika maluba mapesemeli no nanu kuna ezali boni na esika oyo matondo kulutu na ngai ni totanga kipenza na makanisi na ngai to na Kongo na ngai kulutu makambo zali koloba na ngai kulutu ngara yeba ke kotuna ndeko na ngai moko na tambola kina yeko na kota kiba ingizanda na koma kikote babengi kwangu na keiti kote na mboko balobaki ya yaya kimpapita pe babisika ebele oyo ngana yeba kina kotambola na yeba kina kotuna kulutu na ngai moko babenga ka na kombo ya Mbuta Kintwadi na tuni kulutu mikole uti kole katozali na babulu yeke kate na ba réseaux sociaux likolo ya makambo tomoni siko awa kete to yambi ntinu me awa na kati na esika oyo ngabi to yambi ntinu me balobaki na biso kete longi akoya po Mbuta na ngai wana ntinu abimesa ke buku moko boye abi yepa komi ngala biwo ngabi lokola yepa komi ngape na koyeba kutuna metuna oyo pa ya tata Chanungwa na bi Mbuta Chanungwa me awa mfumo alobaki na biso kete ye atakotinda biso longi akouta na mazulu yende akoya kokoma buku esanto me alobaki na biso ntinu te eske kulutu yo yebi longi abi na tuni Mbuta yopo zali longi abi te ngai nazali longi te me ngai naza mosakoli ona zali kosakola abi soki yo lingo mona longi kata na Kongo da kati na bime kulutu na Kongo da kati wapi alibi kende na Kongo da kati epa longi asali me ngana kanisa kiketi te mutango batu baza kwa niye kulutu yo yebita bite utokoki ko niye te ye ende penda muto batinda ke pona kokoma buku esanto akomi buku esanto kasi likambo moko kulutu ngana ko masheba moto ba kulutu babime balobi bakomi buku esanto kasi biso to moni yango dano te yango moni to zali ko kendaka kulutu nanga ba oyo bazotanga ka nyonso pesi bangunza pale pitao bizao kama ba brochite lokola ba Kongo dieto ndenge bibaka babikete bakotinga longi abinlo ngisi aya ba misusu babi akoya mena tuni me soki longi akoya me ndeko na ngai okomaka kati na WhatsApp soki na lobi na yoke to komela ngai 4 à 5 pages kaka ya pamba yo lembi me mutu akomi buku ya 1000 pages ya lobi ye wana oyo nyonso tozali kosala kezala ngo mopepe zali koya me suka nango tukotele mara eloko moko me eloko ango za wapi ayoki bandeko na misusu bazalaki pe mipande ne baza pe batei balibiki te ngai na ndimaka longi ya Kongo me soki bozali kondima longi ya Kongo esengeli kite batu nyonso balobaka suivi de guide esengeli biso to landa muntu wana na sima po yende mutazali koteya biso me tango batu bazali kokenda ka gauche droite bazali kolanda na te etika bazali kolobaki te basakoli ozali kolanda musakoli me soki bakambi yo te ekozala yo pase niki na kutane kama bato ebere bango balobiki te bango bazali na sima ya ndongi me ba misusu balobiki te bango bazali kolanda papa na biso nsunga netadi ye bazali longi me na lobi balongi bakozala boni pona zamba moko balobaka chef yango azala kaka moko babi pesi bulu ye soko o mususu wana uchi wapi mena oyo nyonso ngana sala kipe na moni bandeko bazali penda na kondima balobiki te tata wana azali motindami posoki azali ke motindami te mayemaso ya azali kosala ezali kolakisa kita tindama potokendeki na tatabuta tokomi na tatabuta batuni babiki te maye tatabuta salaki moto azali kosala ngo nekeke oyo ezali kaka ne montase na tuli maye nini babiki te tatabuta bala ko mutana matika pena babiloko songolo pakala babini yango pe tatabuta bundaki nango ngabiseke za deja sini moko ya monene abigwi kulutu ibi babiloko wana me kulutu na ngai soki muta kobukinga ezali kete pona sengo kaka ya kobunga me tozali komonaka basini ya tata wana ezali kosala me bango pe ba epengenga leloko moko balibi kete
asala noki kete soki akomi awa te kokoma lokola lisolo ya Yesu Kristo ke balobi kete Yesu alamukaki kasi Yesu tango alamukaki azongaki na ndaka bapara na ye te akendaki soki wapi yango epesi confusion na kati ya lisolo ya Yesu esengeli kete mvuluzi obe mfumu lokola ye azongaki balobi kete ndongi akoya esengeli na tamabele ya mbanda Kongo ngape mbuta toko na kendaki penda mbanda Kongo na yaki awa pona na yoka kete balobi ngo ya mbakala akozala awa na bike ngape la kokente tokutana kuna to poser ba question na biso mais malheureusement tango tokomi kuna balobi na biso kete akoyate ye akoya na oyo ezali koya ekozala na mbwila tolobi likambo te ambwila ezali kala te na dans 2 mois ambwila ebiso pe tokozala totala maye nini ya koyela biso to poser pe ba question voilà oyo nanu na koki koloba yango ala soki tuna mususu ezali ngai na kokende na koko matondo mingi mbuta toko vraiment na kosenga no vraiment otia micro na yo ba pembeni poke vraiment volume za likolo et koza malamu parce que volume zo kenda peza kozonga alors mbuta toko ya tomoni mvuluz Kimbango alobaki na biso que esengeli na biso tolanda longi po yende azali solo pena en tout cas enseignant monene na mokila molimo yende à côté ya biso la mystique Congo mais Mvuluz Kimbango alobaki te ke balongi bakoyama alobaki longi moko enseignant moko mais oyebi très bien que na mokila molimo bazali ordonné bazaka na désordre te lokwa biso tozala na mokila ya musuni. Alors Mvuluz Kimbango alobi ke tolanda longi sikoyo toza komona sikoyo banguza babimi balobi ono Mvuluz Kimbango apesi mosala alobi na osala boy mais est-ce que réellement mbutatoko ezali kaka Mvuluz Kimbango wana ya 1921 azobimilaka bango po apesa bango mosala pendant que ye apesa biso elaka ke longi akoya akokoma mokanda mosantu pe esengeli tolanda baenseignement na ye po boye ya kwatulende ezali très maîtrière. Est-ce que ba oyo baza kosotoproclame wana comme bangunza bazoloba ke Mfumu Kimbango apesi bango mosala est-ce que réellement ezali ya solo to ezali lokuta? Matondo mbuta matondo luvunu kulutu mingi na bango bazali kosala ngo pona nzala pe kozanga musala lokola kote christianisme bamoni kete ezali kosimba lisusu te balobi kete kote pete bana Kongo bazali kokimele komi siko kete balanda nzela bokoko na bango tu bakomi balanda Mvuluz Kimbango to ya nzela Kongo mais kulutu na ngai na lobaki yango kete yambo kambe sengeli bakamba yo bakambi yote obimika kadali kukula lobi okomi ngunza lobi okomi kusalisa mais otuni nini yo sala kabiye kukula fanfare ye ko défiler abi ya monaka ya salisa mais tango okoma kote ko salisa kulutu na ngai mais ezali lokolo tindi mwana kende na garage pe na garage sika yo tieye ya sili siko yeko la takimi talabakar ya kukufa ndenge ko yana ngwebele po ye pake ko sala garage na lolenge moko bangunza bakari ko sala désordre spirituel kulutu na ngai koti na Kongo ya kati pe na Kongo ya Kilwanje pe Kongo ya Ntotela désordre spirituel ekoteli biso sikoyo mutu nyonso alingi babenga ye ngunza balingi kokamba mate kulutu na yebi sokete soko ya kokuta bata maladi bakomi bebe mais sengele ki biso penda tozonga lokola kete soki tozali ko reconnaître kete ndongi azali sengele biso tozonga na makulu ndongi wana tozwa mateya tangu tokozwa mateya tobenge na mazulu ba pesi soki mpevi ya solo biso to bana kotambola na ya kasi yango to ezali ko sala mepa bakulutu na biso batu bazali ko se précipiter mingi na kimpevi mais babosa ni kete ifale bakamba manano bayekola bayeba maya biso batikela ki biso voilà esika bulu yeki ikoti matondo mingi mbuta toko mais sikoyo bango bamote bamagabro wana siko mateya nini bango baza kopesa na bandeko na biso oyo baza kolanda bango kuna parce que
awa tozozela etape ya suka oyo ya boye ya kwatulondo na ero ya version yango wana Mvuluzi Kimbanga lobaki ke esengeli tozwa mateya wana oyo longi akoya na yango longi aza koteya longi akomi babuku longi akomi mokanda mosantu me bango baza kokenda kozwa mateya wana te po bakoti yango na bamagablo bango basali mais siko eske bazali vraiment kotosa maloba ya Fumu Kimbangu ou bazali kotosa te mais tango bazali kotosa te sor na bango ezali nini makotondo kulutu bazali kotosa lisusu te pona nini nakoloba te bazali kotosa te kulutu na ngai po bazali nanu na mayebi to bazali kosala na ba 2000 ans ya ba comparaison entre Biblia na bobiso olobi ke te mesi to leka oyo to komina tanga to kakina timasa de verso ubenge na lopoto mayebo zoli kosala to leka eta pona ya comparaison esengeli biso kolesa bantu pongana yebi ke te tangu yo zali na liputa te to pantalon ko kene na feto ko kina pe ko defa kansi tangu yo sombi ya yo sengeli ke ko defa lisusu te data ya yo me yango te to zoli ko mone pa bande ko wana bande ko bakomi ko tambo sa batu kaka dale vuvula mate ya izalite ukembala moko abandi tata banda bani ko ninga na bani ti na suka lobi ke tere mazuru ba pese na bide ya bobo yango na bino bole wo ko kamba batu yango te na ibisi bango ko kambama ezala kaboite esengeli ofandisi mutu na ba otangisiye ndenge babengi balonki mamino otangisi mutu kete esengeli ozala boye osengeli ozala boye wapi esika mwana kolanda penda makambo pe tango ya zali kozwa yango na esengo nyonso kasi yango te ezali kosala ba awana ko c'est-à-dire ekomi nango pito pale oyo Mvuluzi alobaki désordre spirituel ngana moni yango ekoti siko na bokoko na biso mingi bazoko tuna kete soki ndongi pete zalaki esengeli ya we role ya mukolo aya kobenga batu moko na biabo c'est bokomi ebele nani apesa kindongi limero na ye po yeba na kobenga ye batu batalane bazalete babesengeli te bino bobenga baleki babeta porte yao kolo di mukolo yeba na kofungula kasi lobi bayera kingai na mona ki video moko baba yebi na kotina ngai kuna na Kongo ya kati bayeba kila kosangana balibike te bangunza basangane bayebi na kopona ndeko moko kombo ebosani ngai yende mutu akamba me ndenge nini ya kokamba soki bino bozali na desort na bosanganite esengela ki bino bosangana kima bino bokoyeba kotya mutu moko na tete ya makambo oyo ayeba okamba bino me oyo babengi ndongi ya Kongo abenga ka poids lourd bazali te seke to suka na nzela yango moni tozali kopatine mate ya malamu ezali te bazali nanu na tango ya comparaison nanu bakomi na tango ya mateya te nayebi te bakokoma na tango ya mateya tango nini po biso tozali na babuku na biso kasi bango balingi kaka te bazali kokontina kaka kiditi liboso na kati na nzela na bobongi maloba mbuka binoko en tout cas matondo mingi mbuta toko voilà donc bangunza autoproclamé donc mosala baza kosala alors mbuta toko nazota mingi te to mikana kosolo nano likambo etali ya vita kipa le 2 juillet likiawa osali ba cérémonie eliki munene kuna na kati ya Mbanza Congo epa wapi donc bo célébraki anniversaire ya vita kipa kasi mwa mbilinga ezali wana na likambo etali solo pena tuka kombo tolobi bamususu balobi no kombo na ye vita kipa bamususu balobi kipa vita bamususu balobi no abotaki te bamususu balobi abotaki et donc désordre et pourtant Mvuluzi Kimbanga lobaki longi ya koya yenda ko retracer histoire parce que c'est lui qui a l'accès na archive de la nature kuna le grand maître de Mandasemi akoma buku mobimba concernant donc ya vita kipa mais pona nini bandeko bazali na opposition ya kolanda oyo babikolaki oyo ya retracer histoire ya vita kipa pona nini opposition wana ezali ndengo wana matondo
kulutu solo penza likambo ya vita kimpa to kimpa vita ndenge ezali kobetamela kulutu nangana yebaki na kotambola na koma kiti na mboka moko wapi balobaki ezalaki mboka bakoko na ye ya batata mwasi ne mpe bandeko na ye toyebaki na kokutana na bandeko misusu kuna tozalaki mpe na kamwa bapanzisango kamwa ebele bato mpe bakoti na kati na village koyeba kotuna batuni ba histoire babiki te ye batumbaki ye na mwana na mokongo babi eske boza siri alibi wi tozali si na mwana na mokongo mpo azalaki deja na kope na ye kombo na ye ezalaki na bosani kombo na ye bapesi tata na azalaki secrétaire ye nde moto alingaki azala mobali na ye matimata esili tolobi eske bozali siri babiki te wi kombo na ye nani bango balobi te kombo ezalaki vita kimpa te kasi ezalaki kimpa vita na isi bango bandeko batu otofanda kalibanda na mboka soki babengi kombo na ezali Bernard Jean etikali bongo mais soko lobi Jean Bernard ekomi batu mibale différent est-ce que bozali koyeba bi oui mususu alobi kete vita kimpa ba misusu alobi kete kimpa vita na lobi kete na kokita pete na kati ya mboka na Rwanda na yebaki na kokita po na kutaki pe etonga moko boye salia munene bandeko bien organisé babengi yango église ya kimpa vita tokitaki kuna totuni ndeko prophète turbine ndeko prophète oyo etonga nini abikete ezali etonga kimpa vita kabi vita kimpa albite kimpa vita kasi mebiso toyebikete ezali vita kimpa albite bamusuba albikete ezana ngo ndenge moko neti na koko benga bunga bite eza ndenge moko tezali des choses différentes yali bipon biso babuku wana nyonso nene komeli biso na maboko te kasi soki bozali na babuku wana boyera biso tokotanga soki eloko ekwe na maboko na biso esengeli to modifier tokoki komodifier mais pour le moment biso totikali nano na kimpa vita totuni kamwa betonga presque bango nyonso balobi kete bango babengaka ye kimpa vita mais bamisusu batikali na vita kimpa tobi wo eloko esengeli bakulutu bayeba kofanda po bayeba eloko nini esengeli kosala kasi soki bakulutu nanga bakoyeba kofanda te ekozala biso kopasi mingi kinkenda tozali nano kokoka kobongisa bakombo te tozali nano kobongisa kotrace histoire ya bakoko na biso te yango nabengaki ne mpaka seda na baki ne kete kulutu tango ya mbwile lingi kokoka tiela ngai na histoire ya mbwila na kati na group ya RMS News TV to ba group na biso pe misusu anzela Kongo pona to yeba nani maye sengeli biso to landa nani azali koloba solo nani azali koloba fo kulutu ngane mpaka seda yibaki na kopapola penza maye oyo ya yebaki ya vita kimpa atela ki bango yango na groupe bato banso bayoka kia bato bazali ki pe convaincu bazali bato bazali ki convaincu balibikete vraiment ezali bien ya kocha ba histoire oyo contradiction ezali ko sala biso malamu poto yeba nana solo ba bien nani pa solo ba mabe kasi na nyonso oyo tika to continue to koyeba vérité esika line komema biso voilà esika to komi penza kete kolo tunanga yeke konti pona likambo ya kombo ya vita kimpa mais to landi kati na makombo biso basenye biso kete balobi ya vita kimpa mais ba misusu balobi kete kimpa vita mais ba misusu ba yele biso balobi kete ya ko azalaki nano mwana te po azalaki elenge mwasi ba misusu balobi kete ya azalaki de na mwana yebaki na kopota ba tumbaki na mwana na mukongo komba mwana wana azalaki ntembo ya nzenza mwana wana ye wana komaki na mpumuki mbangu akendaki na kati na mboka na mazimba azalaki lokola Bemba Zulu petango akomi awa komi kimbangu fula mwana pe ba misuba rubikite akomaki fumu kimbangu mbangu na Afrika yo ya sweka tala bulu yeke kochi katina mitu ya bana esi kabiso tosuki toribina nome tozali nanu na kanisa mikolo ezali koya tokobimela isusu na kanisa 4 B5 église zangi biso ya kokota toyeba na confirmer bakombo wana nyonso to ni en tout cas matondo mingi en tout cas likambo ya banwale eza c'est-à-dire que balingana bango kotanga te faut kotanga alors na fête wana ndenge lekaki kuna ya anniversaire toyokaki kuna que moi loyenge kotaki kuna balobi non eleki malamu te de condamnation de gauche à droite mais yo ozalaki sur le terrain est-ce que okoki korelate biso eloko nini
oyo elekaki kuna. Matondo kulutu. Ngai nazalaki penza banda babandaki ba réunion nazalaki pa pene na bango penza chaque pa bango bazali kopesa mbuta to kwa zalaki kolanda. Mbuta na ngai oyo bataki chef lokola ya Uganda. Mbuta na ngai mfumu na ngai ya vava. Kulutu wana vraiment zaki accessible na mutu nyonso soko lingo kukutana na ye okukutana na ye d'avance le biro komona penza kete mutu ya kambami epa ya mu tokeiti na kati na mozole wana tika ya histoire na ya lanku ayeba kina kokabula atangi bakombo alobi kete bon awa na ya lanku to pese pa ya mbutancha nungo kuma yoko kamba awa prière isika oyo. Soki tolongwe wana tokena etwale sika bayeba kina kokunda ya zinga una pesa kepa ya yaya moko bwalibi yaya oyo ye mutakobeta mandanda isika wana biso tokolanda abi soki tolongwe wana tokokende na tadi ya buki kwa apesa kili susu ndeko mususu ye kutu amechaji talongwe meba mbuta misu babo sana kikite kamera zalaki kotambola mageto zakina de kamera central me moko zalaki one zalaki kotambola ka epai na mutu moko no me surprise mutu moko aye ko sala ngasi na bi talande ko moko azali mupanzi kuna kombo na ye mbuta mawolo koso. Je cite abi mbuta makaya mawolo koso ye kuna azali ko lobelo ko moko na lito ya mbuta divava maye nini ya azali ko totala kaka tata nungu atango akitisi mutu abeti maboko abanda prière bo désordre de kotikulu mutu no safuka mi bangu nisoba koma tata na batu babenga ka Yesu Kristo bayeba kina kofuka masikana babani ko bele la perisu Yesu désordre. Oh totala ni tolbime likambo nini oyo faleba tika mutu bapesa ki prière ya kamba mabonde kansi akambi yango yemo ko te ba 14 personnes tolibi boto pusa tokende nano na kati na aéroport esika bakunda ya zinga tokoma esika wana nzambe nanga esika na ndesika kopanza ne bataki mutu na mutu akendaki na tali ya buki kwa ndenge na ye moko mibale akangani na badepte na ye wana inde chitoke iko sukisa kuna tango tolongwe kaka wana kya mwangana topanzani mutu na mutazonga kipenza na kamwa désespoir na ndenge na ye tobi makamboyo ekosuka biente oyo deuxième jour na deuxième jour ngi batiaki pe bakabwe bele utaki kati na mboka na Rwanda pe ba misusu pe ba utaki na kati na Kongo na kati bayaki babi kete biso tokobeta ni ndanda mais na surprise oto monaki batu babeta ki ni ndanda te po ba utaki na kati na mboka na Rwanda baziye baki na kozonga bongo pe na kanda kutuba misusu babeta kiti le de wana mbuta na ngai epesi penda buru yeke okomona muninga azali ko présenter moko kuna na se foto zwa kile kola ndeko o babengi alobi azali roi divin ya yaki na mwinda alobi ketenga ya ila mwinda oyo pora kopesa boyi bana kopelisa kati na mboka na Kongo ya totela tangu bokopelisa yango kopela na Kongo nyonso ekosala kaka 30 jours soke sili bobo manabino bosala nyonso bokosala kasi bopelisa ngo de première si de 30 boyo bakoboma yango bopelisa Kongo nyonso tolobi matondo na kanisa soki mboka zali na nzala soki diable ye lelo alibiketa kamba mboka wana po batu bali atongo midi pokwa esika batu bazali afame kulutu na ngai soki bozali na fuate batu bakondima bakoloba we ndeko na tango ya zali kopesa explication pa ya gouverneur mais ndeko na ngai oyo azalaki na kati na micro kuna azalaki ndeko na kanisa mbota kubamu ye kutu animateur makati aye makati na animation pazoti nda kuna bazobeta mindule soki totindele bino video boko mona bino moko ndeko na azali koyoka na tema ya azali koloba po musique ezali kosala mobulu elongwe wana ba matisi mutu cela veut dire ekomi mutu na mutu wa mata na ndenge na ye batu bautaki na Kongo ya kati na bandeko na biso barasta bautaki Ethiopie ba mataki kutute na podium pona nini esengele bakoma ava babi mebiso to pesa ke kombo na biso me ba mataki te e pesa ki deception batu lokola bandeko babenga kia LBA bazonga ke peza na kanda po na kati na nani wana nyuso na bakabu esengela ke bango kete bango pe bazana na protocol me ata mutu moko te kati na bango azalaki na protocol batu bazalaki wana na mona ki bandeko ranga ya BDK bazalaki na ba mangomba
wa upelsa pe bamangomba ebele yango na ninga kina kita micro na ngai pa papa Tamungwa eske azalaki deuxième jour eske pona nini ba yaye bazalaki te na kati na protocole ayebisa biso alo désordre eye kopesa epesi bulu yeke makasi ba misusu babimi na kanda kiti lelo na ndimi te kiti bazosolola tala esika feti eyaki kopebela matondo mingi malobo pa na binoko en tout cas matondo mingi Mbuta Toko vraiment tokomi na suka vraiment pour la première fois au sala passage non na kati na Congo bololo alors tokomi na suka Mbuta Toko alors moi liloba no ya suka na poko leo tokolukana to yamba Mbuta Chanungu ye mutu azalaki kuna okoka pe koyeba impression na ye na kati na Congo bololo soko kuta na ye okoka kopesa ye cette invitation matondo mingi malu epesa melio matondo mingi kulutu na ngai na kosenga kakere ko mukungana za kosenge pa bakulutu na biso tango epesa meli biso tango epesi biso epesa meli biso pona nini balobi kete tozali na tango akina timasa de version ezalaka te na mboka moko eloko akokama komona kulutu na ngai gouvernement ya Angola pesi feve alobi tete bosala fete na bino me apesa ki pe misolo mage to mona ki yango te to mele pe mai tele kambote ba melaki matondo kwanza musale salamaki alors esengeli biso to saisir opportunité wana na Congo da kati ba mona ki milulu ndenge leki kati na mboka ulutu na ngai ezalaki penzo pesi mbwa alobi so kamata batu ba uti ba vile nyonso me na kanisa o ya mbwela ulutu na ngabo sala effort bino baso boy ba kupita awa na Congo da kati boko na Congo dia totela boko mona mai makoleka na mbwela babi paka se boma sinda balekela alo tangu na Congo da kati ba mona tendo kuona na kati ya Congo babi biso peto kotika bote babengi saki bangunzo utaki koleka lobi bangunza nyonso bazalaki kuna lobi feti na stade ya Marti babi mandeko chance pesa meli biso ngabia alo bosimba iloko wana tosenge pa bakulutu na biso bosangana tukalamika mambwa osali leki obandi lelo yo kama te ya oya bandaki liboso po ke toyeba kokumba makambo totika ba divergence ekosunga biso te kasi tosala nde po bokoko na biso ekende liboso wana ezalaki penza makambo na ezalaki nango posa ya koloba lelo na kati na Congo bololo esengeli penza tomela Congo bololo po ke nzoto ezala kolongo na po sikre sukeleki na nzoto wapi kopesa penza mbai kasi bololo wane koyeba kosala penza bien ate okokange lungi me solo itikali solo ata soki moyini na yo mutu alobi yango Mbuta Toko fumuka Congo da totela matondo voilà matondo mingi Mbuta Toko vraiment na ndengo zaki na biso so bena tukana poko na lelo alors wana to kuta nombala sima bon mesano alors donc voilà invitation ezali lancée et pas il y a Mbuta Chanungu aya na kati na Congo bololo ensemble to mikana no poser ma question na yo lokola ensemble to poser ye ba question akokana ko répondre biso na mwa ba mituna to ko pesa ye mukolo oyo ye akondima to programmer ye en tout cas matondo mingi en tout cas mukolo mola mukuna na kati na mbanza Congo na Congo de Antotela alors donc voilà bama batata bandeko to komi na suka alors que le Seigneur a Congo a quoi protéger biso nyonso a protéger les grands maîtres de Mandasemi et à protéger l'union des Timanti. Imvuka ya Timanti. Alors, l'Afrique sera construite dans l'Olinga équipe, a dit les grands maîtres de Mandasemi. Maintenant. Makanda mama musa mabutu kayonzama osaweni na ninga masina makikulu kongoja bakongoja kutuka kongo Afrika ya Afrika ya poli na tumba Afrika ya poli sina mene tumba Afrika ya Afrika ya poli na tumba Afrika ya poli sina
bayambita tetimana ku Kongo ipanza kya Kongo yekibuga kya Ntimanzi Desi ya bayambita tetimana ku Kongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Desi ya bayambita tetimana ku Kongo ipanza kya Kongo yekibuga kya Ntimanzi Desi ya bayambita tetimana ku Kongo Kongo ya bakongo ya futuka Kongo Afrika ya Afrika ya Polina Tumba Afrika ya Polina Tumba Afrika ya Afrika ya Polina Tumba Afrika ya Zakuna tantu zazo zina katulwa Ulu solo lwa batata makungu tuleno Sikumi azoneza kwanza zina tungwa Yevuka na ukivuka Ntimanzi Zakuna tantu zazo zina katulwa Ulu solo lwa batata makungu tuleno Sikumi azoneza kwanza zina tungwa Yevuka na ukivuka Ntimanzi Afrika ya Afrika ya Polina Tumba Afrika ya Polina Tumba Afrika ya Afrika ya Polina Tumba Afrika ya Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimakambu bengela kuva kuzambi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kya Ntimanzi Sikumi nazoleza kwanza zinatungwa Kongo kwimakambu bengela kuva kuzambi Oyo makatanga kivuku bangi chwapa Kasaimu kivuka kya Ntimanzi Afrika ya Afrika ya Polina Tumba Afrika ya Polina Tumba Afrika ya Afrika ya Polina Tumba Afrika ya